Amen, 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 amen. D'après l'horloge de cette église, dans 2 minutes, nous allons y accéder. Béni Sangoy de la Bongo Bayo Kapé Bayo Batina Nimelela. Bongo Nasuka Totuna Bango Espe Baleni Nano. Siwa Wolin. Dix. Neuf. Samo 6 Motoba 5 Mitano 4 Ilei et 50 000 lires que ça fait 4 Ilei 5 6 7 8 9 8 7 Sambo 6 7 4 4 5 6 5 4 Minei 3 Misato 4 5 4 Minei 3 Misato 2 Mibale 1 Moko Honoré. Bekel
la Yesu maboko. Eh maboko lisusu. Maboko angopona nani. Eva. Zambenga na sendio Yopo mingi na mingi Yopo sinda po Ayapamba na mundi Yeloko Yola ki sinda yipo lingo Na yomana na zambu Yola ki Mama